Okenena komina kimbantse ke pay wapi bana ya kuluna bazai ko nyoko la population makasi kasi la police a jemi ezola la te kangi kangi bango bolanda element oyo ya Fabrice Ilonga. Jokisa, jokisa, abotola, botola, mwana mobali obozali komona ye, mama na kuluna ya kosakana te, awa tozali, na veni Mobutu, precisement na komina Kimbantseke, nenge bozali komona ye boye, yeso ka kutai na yo akorate yo te, operation de operation. Talakaka, la police a jemi, bakwene en plein operation, azali ko botola batu biloko pe ko papa machete na niveau ya deux fois te. Tango kaka patrouille nenge sala makana babutu wana, ndo moni, bakwene na machete na ye, kutu, tango kamera na biso ya magazine point chez koma kiwana tang bazako tuna yo kan nga zako tata bana walo kuta yo ka sikoyo version en solo bina nga ete papa mais ba sakote na biso masina nga pina mwana masina to la la pongite mutu moyo azo te range biso dona ba machete ya sika na sepeli ake ndeve mazonga lisusu te ya kina ba to ya kina mubutu awa kuna kusimisa abinyo sa kufuzo ni katana jemi este ba to ya ki awa kuna kusimisa ba kufuzo nyoso probleme isa ya kulina oto kanyisa asa voler me a me nika sabuyo lakina nishetu ya kote la bakili kwa longonya na la police na musala kitoko azali kosala kasi bana ya kuluna oyo bango nde baza konyoko la population makasi na niveau moko ya kosakana te en tout cas oyo, tozo senga, na bakonzi, oyo, dosye ba na kuluna, oyo na ba parke, ezo senga batu ya boye, ba kende penza, na kanya makasese, ba lo na nguba masangu, na manioko, po, tangwezo yao, tozo kulia, na fufu, na ba matembele, sante zonga po, ba na univo wa papi, biso machete, mwa ente, tolobi.